Coucou la famille, c'est encore moi la vôtre, Miss et Miss Tania. Alors mon coucou la famille, j'espère que vous allez bien. Moi ça va, Dieu fait grâce. Ndeko moi si abenginga albi Miss et Miss, nan la problème au sérieux, mais mali so nan na la famille de Miss et Miss, kuna place o bandeko ba ko edenga na ba commentaire, ba meka ko edenga nga lobi problème ezate a biso ezaka justice te, ezaka tribunal te, a biso to conseillaka, to pesaka o biso to ebi yango to lobaka. Abiso do kondana abatu tende kwa lupi mis de mis mobali nangaye azo bima na mwasi ya mer aminaye mobali nangaye abalanga tovana ane na libala azo bima na mwasi ya mer aminaye pe aza marie mis de mis toye bani biso nyonso 4 wana me mobali nangaye komo bima na ye na mwasi wana na sala nini na bima nanga na libala tona sala nini bazana Afrique la famille bo aider bango na conseil.